Kembo na Yesu. Kembo azali Hosanna. Kembo aza éternel. La louange de l'éternité. L'amour de l'éternité. La grandeur de l'éternité. C'est Jésus-Christ de Nazareth. Le souffle de l'éternité, c'est Jésus-Christ. Le nouveau monde qui nous est venu, qui nous est établi, qui nous est affranchi. Car il n'y a que toi le meilleur. Il n'y a que toi le commencement. Alpha et l'oméga, le commencement et la fin. Par la puissance de la divinité de Alpha et l'oméga, qui nous conduisent à notre destinée. Oh papa, il n'y a que toi. Par la puissance de la divinité qui nous établisse la matrimine 3 dans le millénium, le nouveau monde qui a été annoncé depuis très longtemps. Kembona Yesu, vive l'amour de Jésus-Christ, vive la grandeur par sa main puissante, vive la présence de Dieu sur la terre par son image, vive la parole au commencement, la parole à la fin, la parole qui se voit chair, Emmanuel, Dieu vivant en nous. Merci Seigneur. Tupambolio lelo na mokola lelo na tango yo. To sengi tango nyonso bolimbisi. Bolimbisi na biso ezali poto memaka liloba na yo. Po liloba na yo ezali tabernacle na yo. Ezali sanctuaire na yo. Eza monene na yo. Eza mwinda na yo. Yangwana sengeli toto mizongi sakasima. Tomi kitisa na se ya makolo na yo. Po yo zali loba. Ozali nyonso na nyonso na mokili. Merci Yahweh. Kembo na Yesu. Par l'autorité puissante de la croix au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Le vivant Dieu qui nous est venu au nom d'Emmanuel, le même Jésus-Christ, à son fils Elinzeza, Emmanuel et David. Au nom du Père, du Fils, du Saint-Esprit. Seigneur, établissez-nous la paix. Établissez-nous la joie israélite. Car il n'y a que toi. Il n'y a que toi. Il n'y a pas d'autre. Il n'y a que toi. Il n'y a point d'autre. Il n'y a que toi. Le merveilleux. Le consolateur. Le libérateur. Le sanctificateur. Les sacrifices que tu nous as portés. Aujourd'hui, nous avons le pain de vie. Le pain de vie qui était dans le jardin d'Éden, que Adam et Ève n'ont pas vécu. Ils n'ont jamais vu ça. Mais l'arbre de la vie était en eux. Car Dieu est bon. Dieu a réservé des choses mystérieuses pour l'avenir qui vient à la fin du temps, à ses enfants au royaume né Congo. Israël de Dieu. Israël, la nation d'amour de Dieu sur la terre des vivants. Kembo na Yesu. Toyambi yo mingi. Toyambi yo. Tokoyambaka yo. Tokobotamaka na yo. Pozali nyonso na mokili. Soki totali ba créature yo sali na mabele. Na création ya loboko na yo. La pierre angulaire. La pierre du feu. La pierre qui est Israël. Que tu as fait toutes choses. Dans ton sillon, que tu as fait toutes choses, que tu as proclamé ton oint au nom de Jésus-Christ de Nazareth. L'heure est venue afin que le monde se réveille, afin que le monde voie la vérité, qui a franchi, rien que la vérité, qui triomphe, rien que la vérité. Toutes choses est devenues à ton contrôle maintenant. L'ancien temps ne plus. Nous parcourons maintenant le nouveau temps de
l'éternité par l'Éternel Emmanuel Jésus-Christ de Nazareth, qui est absolu Dieu, qui est omniprésent Dieu, omnipotent, omniscience, omni-intellectuel, Dieu d'amour, Dieu parfait, Dieu subsistant. Kempo Ozali, Kempo Azali, Kempo Papa Oye, les rejetons nous est venu avec ses enfants, ses propres enfants qu'il a réservés, les rejetons qui est le temps, lui-même l'horloge, les rejetons nous est venu maintenant. Il n'a quoi entendre maintenant. Commençons à travailler, à adorer. Les rejetons. Qui a connu que les rejetons vont revenir? Qui a connu que les rejetons Azali Soso? Qui a connu que les rejetons qu'on n'a pas aimé dans ce monde, qu'on a bafoué, qu'on a fait mourir, il se réveillait, ressuscité lui-même de son propre gré par l'Esprit sacré, au nom de Jésus, qui est le roi des rois. Nous t'implorons la victoire. Le roi des rois sur la terre, les rejetons, qui est devenu le principal du monde, le noyau du monde, les rejetons, le glorieux Jésus-Christ de Nazareth, le glorieux Jésus-Christ Emmanuel, le rejetons. Dieu avec nous, Dieu parmi nous. Oh Seigneur, tu es merveilleux. Tu es grand, merveilleux Dieu. Tu es un Dieu qui s'établit de toi-même dans la parole de la vérité. Tu es un Dieu de la vérité. Tu t'es caché. Aujourd'hui, tu es venu simple. Les rejetons que tout le monde ignore. Les rejetons. Beaucoup ne saisissent pas. Beaucoup ne voient pas. Mais nous sommes avec toi, Seigneur. Nous sommes avec toi, Papa Jésus-Christ de Nazareth. Soyez le bienvenu sur ta terre, sur ton propre monde, que le monde a ignoré, comme Adam et Ève dans le jardin d'Éden. Au nom de Jésus-Christ, Seigneur, Père de la gloire, Adam et Ève avaient la connaissance, mais ils n'ont pas connu qu'ils étaient comme ça. Mais jusqu'à ce qu'ils ont tombé dans le péché, ils ont reconnu comment était leur corps. C'est parce que le corps terrestre était venu, était manifesté directement. Ils vivaient dans les corps spirituels. Dans les corps spirituels et les corps de la chair. Mais les corps spirituels étaient au-dessus d'eux, qui ne permet pas de voir toutes les choses que la chair peut connaître, parce qu'ils étaient comme des esprits de Dieu sur la terre. Mais en portant la chair, Jésus-Christ de Nazareth, par l'arbre de la vie, il nous a porté le pain de vie, afin que nous devenions l'Esprit de Dieu par Emmanuel. Quand nous entrons à Emmanuel, dans sa maison, qui est la maison de Christ, et nous sommes devenus un. Mon papa a promis, je suis venu, et nous voyons un. Et nous sommes esprits dans la vérité de Dieu. La parole de la vérité au nom de Jésus. Par l'amour de la croix, par l'autorité de la croix, l'autorité suprême et puissante élevée au plus haut des cieux, par la sanctification de son Fils que tu nous as porté, afin que nous soyons libérés, né Congo. Israël, libère-toi. Israël, libère-toi. Telama, Tambola, osa libérer Congo. Nali loba, ya papa na biso Jésus-Christ de Nazareth. Na kombo na Yesu, to beleli, to lobi, amen.
Kembo na Yesu. Amen. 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 Hallelujah. Kembo na Yesu. Kembo na Yesu sana hosana. Hallelujah. Tant tozoloba photo kende na Bruxelles na bagiti. To sali ba conférence na bité. Nazoyoka te nzamba zoloba na ngai te. Mais jusqu'à ce que nzamba lobi mokonzi oyo aponami na mboka esengeli bana mboka balatisa ye elamba. Batu bakanisa kaka ke ko oyo mutu ekoza na mafuta, ko oyo mutu ekoza na mai, mais ko oyo mutu eza pe na elamba. Pour vous dire la vérité. Elamba kaka te, mais selon la volonté de l'Éternel. Et ça na yebisa bino. Titre ezali kolatisa mutu elamba. Ko sanctifier mutu eza kaka na ndenge batu bazozurila na Bible te, mais ezali Bible azopesa kaka ba référence ndenge nzamba sali ekoti référence, ekoti na objection ya nzambe. Mais nzamba azala ma multiple système fonctionnalité oya salaka par net toza ba témoin to yebi ke lelo nzambe alobi na biso makambo nyonso kozala na Congo ya sika. Ya sika ancien ekozala susu te. Oyo tokomona na ndenge tokovivre nouveau nouvelle. Nde ono omoni bato bakanisa kaka me balati nga royaume alati nga elamba na lati na 2018 ba oindre ngai ba sanctifier ngai na volonté ya recommandation ya Nzambe. Je dis bien na recommandation ya Nzambe. Pe ba signer Nzamba lobi il faut ba serviteur nanga ba signer gouvernement ya David. Nzamba lobi non. Tala loboko na yo. Eza na misapi bone. 10. Luka kaka 10 personnes. Oyo bako représenter bana royaume nyonso. Ba signaki. Signature ezali. Nzamba pesenga 8 pierre. Ezali. Tana yebisa bino. Mutu moka lote kaka ndoto moko manifeste bongo ebimi nation mo bimi ba livre na kati ya révélation. Tokoti na révélation. Révélation lelo ezakaka les rejetons. Tokoti na parole nouvelle, mais c'est toujours la même parole. Tozakaka na ko répéter ba DDDDT. Tokomi na makambo ya sika. Tokomi na makambo ekokolalisa bato pongi te ofandi bopongi. No, wana olala tozo rêve. Ozomona biso tokomi na makambo eza réveil. Kokodioko. Lamuka. Lamuka. Langage. Mama j'essaie na tindelenga video ya mukekaka ya seconde. Eza ya kokodioko. Non, ngamo na teli bona seki na lobite Dieu est trop merveilleux. C'est ça la consolation. Notre consolation vient de là aussi. C'est l'accomplissement ya kumona soso na kati ya ndako ya ngawa. Asa koti na ndako na ye naza na bana na ye. Na mona libanda bana bazosali. Libanda ndako na ngayawa. Ndako eza nini? Eza royaume. Ndako eza royaume. Nangena tuna bana wana eza banani? Bana wana eza banani? Bo fongola micro bo répondre ngai. Bana wana eza banani? Allo papa biso. Biso papa. Biso bana royaume. Bo komi basoso mike mike hein? Oui papa. Amen. Témoin de Dieu. Amen papa. Oui biso wana. Nangana yebisa bino loko moko tozokende na nature ya soso. Kuna nini baponi soso? Est-ce que totala ntango soso atambolaka na bana na ye? Jamais okomona bana na ye batiki baki to bapanzanaka te.
soki bakoli nde bapanzani ntango baza mike oyo namoni bakolanda kaka para na bango soki mama ye soki papa ye yango wana nga namoni moto bazomona te me bazolanda Jésus Christ de Nazareth. Biso tokomi bana ya soso. C'est ça le nouveau monde. Kombe akoya koyiba lisusu bana soso te. Fini. Kombe tana ye akoya koyiba bana soso eleki. Eleki. Kombe aza koyiba kaka bana soso na Congo. Yango moni nouvelle na porte bino lelo. Histoire tozo continuer kokende na révélation oyo ya rejeton. Tozo continuer kokende bana soso donc ba botami na ba maki na bango. Yango wana soko tali pona nini ba botami na maki na bango. Pona nini ba wuti bango moko directement te na libumu. Libumu produire maki yango moko tan koki panzani so se tchek abimi ngolo banini toujours eza sagesse ya Nzambe soki to sosoli yango tokomona ke eza apparition soso ezolobela biso signification munene mingi. Maintenant, nous te sili koyeba yango te. To quoi prendre à partir à soso. To quoi prendre à partir à nzete mbila. To quoi prendre pona mandalala. Ngase na mona Congo verte. Neti naza na avion, on dirait nazaki na avion. Nazo mona Congo nyoso eza mandalala. Mandalala na mandalala. Ah! Verte ya mandalala. Mboka ya sika. Yango na Jésus alobaka nga Congo ezali zamba ya David. Punano esali loko te. Aloba na nga pe Congo ezana no vierge. Nane esali loko moko te nga bia papa. O tu ba yeko yiba biso lelo tozo kemba wa. Yo zolo ba Congo eza vierge. Ya bina ebiso Congo eza vierge. Nanu Congo esali likambo te. Nanu esali loko te. Nangwa yo memanga siko na Isaïe 45. Aïe. Papa tangela biso Isaïe 45 verset 1 tina 3. Po okomona pa na zoki réponse nango. Na beloko ba yibi yalbi na zo biso Congo ezali vierge. Nano asali eloko moko te. Cela veut dire Nzambe a réservé qui Congo sa nation pour la fin du temps. A réservé qui yango pona tango to bandi. A réservé qui yango po batomo na kembo na ngote ne bandeli. Apesi kembo na bamindele. Mais kembo po eza na bamindele, eza ya bino ya Israël. Fo boye bango. Babidingo bino bozolala. Bandako bino bozolala na poto, eza na ba Canada, États-Unis. Eza gloire na bino. Nazo bisa bino lelo. Eza ya bino ya Congo. Tolobaki nini? Tolobaki Nzamba lobi. Genèse 12:3 na de eye kaka te pona Abraham. Mais ye onction na kati ya ndako ya Israël. Donc Israélite nyonso fa azana tendance ya kozwa bénédiction wana. Simeon tanga atali Yesu aboteme abi mwana oyo aye kotombola ba Israélite belé pe ko kwesa ba nation akotia ba nation à confusion. C'est ça. Bato bazoma bazala makambo, bazana ba mbongo, bazana bi nyonso meza ya bino ya Congo. Soki na bo sanité. Si je me rappelle Mama Shaïda
alotaka ndoto. Ndoto n'est pas lotaki yango ezaki ndenge nini. Parce que nga nayebisaki ye Nzamba lobi azopesa message et pas présent Trump. Siko nga nabi me nakopesela ye message yango ndenge nini. Nakopesela message yango ndenge nini. Na bana ko méditer kaka. Nzambe message yango yo lobi na nga na pese pa ya président Trump eza nini. Nzamba ya kopesa message. Nzamba lobi yebisa président Trump que Juda aza likolo ya mokili mobimba. C'était le message. Juda aza likolo ya mokili mobimba. Siko tanga nazo yebisa pa ya mama. Mama lobi message wana ekokite yango te. Abi c'est vrai. Bon na yebisa nga biyo. Okolota na ndoto okozwa réponse. Na makambo nazo yebisa yo eza vrai ou faux. Na yebisa kende ngwana. Vrai ou faux. Alali pe le même jour, même nuit. Aloti ndoto amoni président Trump a eu victoire na ye. Donc na lero na 2016 a eu victoire na ye ki président na ye. Batu bazo sepela, famille na yende ba sepela ki mingi. Ale mama Shaida ayebisi bango ko sepela. Nzembo azala ko sepela na nzembo oyo biso ba Congolais to sepela kanango. Mais yende mutayebi nzembo wana. Bazo yemba nzembo wana bazo sepela. Ayebisi bango nzembo bino bozo sepela nango. Eza nzembo na bino te, eza nzembo na biso. Eza nzembo na biso. Tanga yebisi nga biso ko ozu réponse. Siko makambo nga na yebisaki yo nzamba ko yebisa yo. Ayebiso, o comprendre que na yebisaki Trump ke Juda eza likolo ya mokili mobimba. Ozo comprendre la chair, musuneza malamu te. Ozo mona. Donc nzambe alobi na mama Shaida kwanga. Siko yo nde muto zo message, to croire yo. To croire yo. Ozo mona. Donc na kati message ya mama Shaida asalisi biso pourquoi ake ko révéler biso ke nzembo oyo bango bazo yemba yango na bazo sepela nango. Donc victoire ya Trump ya Amérique ezo wuta na banzembo na biso. Donc ezali onction na biso eza na kati ya banzembo wana. Mais biso lokola to sabotaki yango elongo na maboko na biso eke na bamindele. Ozomona yango na baki nzembo bino bozo sepele la victoire eza nzembo na bino te. Donc cela veut dire nzembo na eza ya biso. Nzembo égale onction. Onction wana eza ya biso na kati ya Israël. Yango na batu muso ba régner nango ba famille nyos bazuma pamboli pona na yo Israël. Pona yo Israël. Bandeko nanga. Ozala trésor na pembe na yo me olotaka ata yango te o néglige yango kaka pona mutuma kasi. Pona la chair. Papa bakana tangela biso nani. Amen. Je lis au nom de Jésus, Ésaïe 45, de 1 à 3. Ainsi parle l'Éternel à son oint à Cyrus. Il tient par la main pour terrasser des nations devant lui et pour relâcher la ceinture des rois, pour lui ouvrir les portes afin qu'elles ne soient plus fermées. Je marcherai devant toi, j'aplanirai les chemins montueux, je romprai les portes des reins et je briserai les verrous de fer. Je te donnerai des trésors cachés, des richesses enfouies, afin que tu saches que je suis l'Éternel qui t'appelle par ton nom, le Dieu d'Israël. Amen. Amen. Au moins, ezaka verset 3. Eza verset 3 tozotanga, mais totangi verset 1 tina 3, verset 1 tina 3. Nzambe asimi roi na ye, wana ye, akolekisa ye ba porte de rein, ba porte ya makasi. Ba porte makasi ngolo ba komba. Akotambusa ye na ba komba. Akofranchir ba komba wana, akofranchir ango. Akolekisa ye ba fait difficile, mais aklo yako sana na kati na ye. Ndenge nzamba loba nanga bazotungisa yo boye po bayebi yo te. Muto bazobundisa bayebi ye te. Satan ne me connaît pas. Ozomona bazobundisa nga po bayebi ngai te.
ozomona donc yango na nzambe nde azomemanga asimenga na loboko makasi aza kofranchir nga bamilieu difficile donc eza troisième guerre mondiale eza effet ya troisième guerre mondiale sikoyo so tokomi na verset 3 verset 3 ezoloba je te donnerai des trésors cachés des richesses enfouies afin que tu saches que je suis l'Éternel qui t'appelle par ton nom. Nazobenga yo na kombo na yo. Kombo na yo ezali le Dieu d'Israël. Kembo na Yesu. Osomona. Donc ba richesse enfouie. Yango na nde na solola kana nzambe. Mais ese ba yibi ebele. Yabi kutu wana zo répondre te. Alobi kaka que le Congo est vierge. Oyo ba yibi oyo yo zolo ba Congo eza vierge. Yango na nazo ki réponse. Réponse eza kaka na Bible. Avana botama na musunyo yo. Réponse eza là. Yango na a promettre a kozongisa na oyo ba yiba. Na ebisa bino. Nzambe sa banda kolakisa ngai. Na ebisa bino solo. Nzambe sa banda kolakisa ngai. Et pas il va richesse bombama. Les richesses cachées. Cachées. Na yebi déjà. Na yebi déjà. Personne connaît. Na yebi. Enfoui. Asa répondant nga ipe. Ba richesse nyos le mokili bopimba. E konya na maboko na yo Eli. Même mai e konya na Congo. Tanga zolo balanga na 1900 na 2014 na 2014 alobi na ngana tindio na Congo kende kotelama esika moko na kende kotelama wapi na websa bibino pona lobaka esika ngote kende kotelama na coin ya stade Martyr kende telama wana nazali ko sanctifier Congo na mai na yebisa bino mbala mingi te na loba kaka na ba vidéo moko je pense nazo sanctifier Congo na mai ko purifier Congo na mai jour na kendaka kuna ezalaka moment oyo bakangaka kimbango ezalaki alobi nanga zala kuna na date ya le 9 septembre 2014 na ninga koloba ngote tango pana roami ba cotiser mais faut mon appeler que nzambe a touchaki tozaki na pasteur moko tozaki na pasteur moko tozaki na pasteur moko zezera na longo biloko e déranger na tozaki na pasteur moko akotaki pesika na royaume tona solo ngana epe toza bien mais asala ba voyage mingi pasteur wana alobi prophète ya solo nzamba yebiso likambo wana ozala le 9 septembre na kine parce que le 10 septembre ezalaka jour bakangaka kimbango le 10 septembre eleki jour bakanga donc ngafona zala wana na Congo le 9 pour nzambe a sanctifier opération ya kimbango a sanctifier mabele ya kimbango. C'était ça. Mais ngana yebaki te ngala zo soka message. Mais bato basa na pembe nanga basa pe ko idenga. Passer ba mamu ya basa ba témoin. Na tozanga na passer Emmanuel. Passer wana a immobiliser ba mama ba cotiser to somba ticket pona kende Congo. Ba mama ba papa ba pimise ba mbongo c'était na koloba na 2-3 jours et c'est ekobisa maki. Donc faut mon nzela ya nzambe ce qui est commis et y a na provision na keyi na kin na komi pa ya frère na moko siko na komaki le 7 na longai na ansi ba le 5 na komi le 7 siko le 9 on a kende siko yo transport na Congo na kinwa na kokuta ba moto kakerenya. Mais beaucoup de comment va moto boindegini. Nazalaki obligé na louer moto. Même maman pas zalaki na kirita na zo ebiseke na zo ki moto. Moto wana.
Yoko ba moto wana ngabi oh biso na nzambe toza ba soda. Tobanga ata balobi avion kozala soki mutu ko soki nzambe alobeki tipar na kokende. Nazwi moto atiki nga na stade martyr ba soda ba fandaki wala. Na telami na nga kaka na medite na nga na binzambe otindaki nga na kokisi likambo yo tindaki nga na sala. Omoni foto zala fidèle na nzambe. Soki papa atindi yo, papa na ye biso likambo bo sala yango. Foto zala fidèle na tika ka famille na nga. Tika famille liboso ta na nokuta na 300 hommes de Dieu na kin. Na tiki musala na zala ko sala na zu congé musala pour na voyager. Ozomona donc na komi na stade martyr na telami na méditer nzambe na ye epa yo tindaki ngai na kokisi na yebisaki moto zelanga wana ko déplacer te moto pate basoda ba fandela ba mona kate ozomona pona lero na bazaki nanu ko surveiller ngo bakanga kango ozomona nde na sima na mona kibilembo na bando mona ba mai ezo wuta profondeur ya mabele na se ba mai ezo ya na Congo tokozaka na ba source d'eau ba rivière d'eau ekobakisama na zo bisabino lelo boyoka professeur malamu yango nzamba alobi Congo c'est un pays béni nazo mona ba mai ezo wuta na oyebi mabele kokende penza nzambe ka mta ebiseka oyebi neti nga na fandi wana na ndango na ngawa bacha bacho mai totilizaka leta te ya babenga ngo na français well babenga ngo ba do boyebi ba mai ya pui wana me bacha ba machine kureza wana ebendaka mai na niveau ya propre ndenge na moni na riginite bozo sukona na ba mai ya mabele na nzoto. Ça ne va pas. Place nga na fanda mai eza na se. Bato musu ba mai ezate, bato musu bazozo ba mai ya regideso na niveau États-Unis. Mais ngai awa nazoka mai na futa ka facture $0 par mois. Ce qui machine kufi to remplacer esini nango. Nde ba mai wana o eza na se ezo mata tilelo e mataka donc na côté ya pont Kabi wana ya stade martyr wana makambo yomonisa mawana batalaba pays Congo ekozala pays touristique koleka monde entier nyonso na mokili oyo po bato baya kotala biloko eza naturel surnaturel oyo bakolobaki me wi oyo eza kaka nzambe moto azosala ngo oyo eza kaka nzambe na lero wana bato baba wi dute eza susu te oyo eza kaka nzambe na bandi komona sikoyo bamai emati nakomona bana bakombosaka na bamai bariviere bibi partout bamai moko basource neti balaki moko mike mike po mai ezowuta na likolo na se ya mabele bolingo ndenge wana yango nalobi des choses, les richesses cachées. Les richesses cachées, alors on a pluriel. Des richesses cachées. Mai pesa richesse. Bamboka nyonso ya mukili ekoya ko vivre na mai ya Congo. Oyebi Congo, ba mindele basali sous-sol ya Congo na ba minéraux na niveau RDC. Na ba minéraux ba biloko ndenge wana ba pétrole. Congo a plus de 24 trillions de dollars. Plus de 24 trillions. 24 trillions. Donc, ce qui te tient 1 milliard. Donc, ça, le là, ba million. Et il y ça 1 milliard. Ce qu'on soit 1 milliard multiplié 1 milliard
na ba milliard soso ebimisi trillion. Trillion moko ekolesa Afrique mobimba. Oyo bango ba lobby 24 trillions. Eza muke, eza oyo bango ba lobby na musuni. Ba moni na ba nani na bango na ba système na bango. Mais oyo nzamba yebi, c'est plus que ça à multiples puissances. Et wana. Donc lelo na moni na yebisi bino makambo ya Kongo ya kitoko. Ya wana nde kozelaka. Osomona. Donc multiple. Ya wana na lobaka Congolais. Aoza na ntina mbongo te. Po Nzambe asa sombi Kongo na makila na ye. Congolais akoti na kati ya Bunzambe. Congolais akoma na souci le reste du monde. Bayamba papa na biso Jésus-Christ de Nazareth. Bokoma ba potre mama ona Liza Mundele nepte soki na kozwaka ye ndenge nini mama na bikolanga na ba professeur landi abi yo okoforme ba potre bakopesaka bonne nouvelle na mokili mobimba. Botala awa bino tu ba pasteur na ngai ba le serviteur de très haut tango boyo okota na boza na bino ba pasteur te boza na bino ba serviteur te mais lelo boza ba serviteur lelo bokomi ba chantre. Lelo bokomi ba chantre. Bokomi ba serviteur. Mingo na bino komo yoka na malembe. Est-ce que bozo mona teke Nzamba preparaki bana ya le rejeton? Pona nini bomona ni bana mike? Po boya na ndenge ya sika. Bona ndenge biloko na bango kale bimbisa ba masekete. Le serpent a conduit l'église. Comme le serpent a conduit l'homme. Yamona Nzembo na yemba ki lobi. Nga moko tango na yoki yango na be o ngate mutu na yembi yango kandekolanga. Na be o ngaite Jésus Christ mutaza ko yemba na kantina nga. O eza ngaite eloko to préparer na biso te. Tango mama Liliane azo tuna nga. Me osana on nga mama Liliane to préparer te ke o mwana na nga ka maliki nda ya bi papa. Nazo peso ba instrument na nga nyonso na sala studio na nga. Nazo cha yo ebisanga na chango na kavu be na chango na bureau na calcule nga metanga solo bandanga nezo lekilanga ngabo oyepo tekilanga na somba nga bite nazo pesa yo penza na pesi yo gratuit mais nazo mona ngoneti elo mo so lekilanga compliqué ngala bi mena ebi ko sala babilo kona te bino ba américain ndebo bota bino bamboko boyebi nenga abina ko lakso to ko mekata nzembo moko lelo yo kaka ko yemba na banzembo no yemba makamne ni mwana solo aki abandi konsele azui ba pareil azui ba opala azui biloko azui ordinateur na ye azui écran TV mune azui tala ba misusi yango ta misusi yango azui bane azui ba nazo tala ye kaka ezo lekela ngai après asilisi soda kaka abisiko yemba nzembo elinga tozo cha na zolo liyo ba son ya kitoko azolinga ba son ya bien papa nga me obi ki biso to sambela na nenga ba africain em na opeso ba son ya ba africain yo sa ameriko ibi ba biloko nyoso tu vraiment a installé azu oyo a tena micro na ngo oyo na micro na ngo abi banda ko yemba bo lokola na za professionnel lokola za na molimo santo na bandi koyemba ememinga na le rejeton. Ememinga na le rejeton kaka. Ememinga baboya kiyo bandima kiyo te ozongi na yo babomi ozongi na yo. Satan ayo ko frapper mukili. Soki Nzambe azate, Satan de muta remplaçaka. Parce que le terrain a Dieu. Mais ce qui nous a Satan moné et l'engagement na opolele continue hier. Comment bazo ngonde nini? Mobutu n'est plus fort. Barwande ba moni mais Teresa vide. Bana mai. Teresa vide. Bango na bango ba lobani. Teresa vide.
tozwa kaka sujet ya génocide mpo baaméricain basalisa biso mpo bautaki mingi na Congo mpo baide biso bakote na mayele ya kisatan babi bo biso bakongole mo etokote eza te il faut kaka tozwa kongole moko amelaka na ye bakwiti batakozwa Mose Kabila moto ya bakwiti nde baye kotia ye wana ye basepeli na ye oyebi bon mamaka biso na ye naloba ngo en public te eza malamu te fo na protéger papa wana quand même nzambe alingaki eza volonté ya nzambe makambo mosusu tomona mabe te David aprotégeaki mpe Saul bayebaki azalaki moponami ata asalaki bajour mingi te Mose mais ezalaki volonté ya nzambe elingaki ye azala mokonzi ya Congo mais barwande bakokozala Congo te mais tala nini terrain ezalaki vide bakoti bainfiltre baprépare mpe bambongo na bamindele basoutenir bango compte tenu ya génocide ezalaki biso te ezaki mboka na bango pour bakokota génocide biso nde tozaka koprotéger bautu et pourtant bango moko batusi na bamindele kaka babomi présent na bango utu yango na mpe bautu batombokaki c'était la raison toyebi yango bien mais balandelaka ndenge wana te balandelaka kaka ke babomaki bango mais le Congo qui a perdu plus de 12 millions de population oyo esalama na mokili moko te première guerre mondiale deuxième guerre mondiale tokozala na troisième guerre mondiale sikoyo les Congo ont perdu plus de 12 millions barwandais baya koboma biso bana na bamini koutilize bana koutilize kaka bakongolais babomaki Yesu bautilize kaka bakongolais babomi Simon Kimbangu na prison bautilize kaka bakongolais mais barwandais baya koutilize sikoyo bana na biso yango nomoni les autorités congolais les politiciens au baza corrompi nzamba bosalaka te l'air yango basalaka ba démission l'air yango yo nazoyebisa bino l'air yango yo bafuka maka po épidémie moko ekoya wana ekozala mawa tro ese bandi déjà nzamba bando frappé nano libanda oyo baye kobebisa biso oyo baye kokota na motema mabe ya kindoki na bakongolais nde bango nde bazosibiri baconséquence bazosibiri yango soki yo osalisi ndoki yo moko poza ndoki ozomona nde yango wana po tokende mingi te masolo wana eza milai tro yango nomonike babotelaki biso mboka po mboka ezalaki vide Jésus azongi na ye mokili etikali le serpent a conduit l'église c'est l'homme siko nzambe azongi à titre de rejeton celui qu'on a refusé celui qu'on a tué et le apôtre Paul soki bayebaki ye baningaki koboma ye te me bayebaki te yango na nzembo wana nayebi te soki tokoyemba koyoka ngo lisusu nayebi te le rejeton a commis na mokili na ye le rejeton est venu dans son monde nouveau c'est lui qui est le créateur de ceux sur la terre. Oh yeah, oh yeah, yeah, yeah. Oh, yeah. Olingo ekomi na mokili oyo. Olingo ekomi na mokili. Olingo eyaki ezongaki tolanda bayebaki ete na mokili oyo naleli ye banyokolaki ye babomaki ye babomaki ye azongaki na ye
mokili ebaki te yazali nani Yesu o bolingo ya Nzambe ezali monene no oyo ye azali nani o bolingo ya Nzambe ye na mokili le rejeton azongi na mokili Emmanuel toyamba ye Emmanuel le rejeton oyo amonani na soso le rejeton oyo basundolaki ye mokongo na ye apesaki na mokili Satana beti mokili oyo toyamba yo Yesu Masiya toyamba yo Yesu bolingo ye Emmanuel aye na mabele toyambi yo bolingo ya Nzambe ozali mokili ya Nzambe mokili oyo tolelaki mwana Nzambe Yesu Masiya Yesu yo bolingo oh Yahweh omoni alleluia kembo nice biloko nyonso ayelelanga na bawetu biloko nyonso Loué Seigneur. Kembo na Yesu. Alléluia. Oyo biloko alikolo papa Yesu akumisama. Wana omoni tango batunaki mama Marie yo ma question na journaliste moko toloba kombo te aza pe kaka ndeko na biso mama Marie yo ma a répondaki ke ndenge Nzambe ayeleli na mokili Nzambe aye na ba multiple fonctionnalité na ye aye na makambo repetaka te Jésus alobaki na biso na ye na banzembo na ngai na ye na makambo na ngai na ye pe ko ajouter na likolo ya banzembo Yesu pe aye ko ajouter pona ni toyembaka pe banzembo ya Kongo toyembaka ngo telama ya Yesu Kristo wana toyembi yango mingi nde yango eza retour ya Jésus telama Yesu Kristo me toye koyemba banzembo me banzembo mosusu nano boyoki te eza ebele lobi ntango nasalaki nzembo moko na ntongo avant Maliki ayebisanga nasalaki nzembo moko kitoko ntango nazokango na radio je faisais que pleurer nazolia nazolela na binzambo ozongisinga so makambo kolela je faisais que pleurer na nzembo wana ezalaki nasali yango na ntongo ntango nazosambela inspiration koyemba eyele elinga na esali yango nayoki voix kokauka bon omoni lokola nalobaka mingi tous les jours tu fais que parler prier koganga yango na mongongo ekufa biso nafanda ata 3 jours nalobi te mongongo ekozonga ya kosakana te ozomona donc nakoyemba lokola mwana moke mais sikoyo ozomona na pokwa mwana na biso
Malik alakisi ke ye paza na kati ya royaume po nzambe nda touche ye biloko nyonso yo opesi oyo ofele kaka donc tosomba te yebisanga na opesa mbo te dadi is free, I'm giving you free napesi yango ofele kopesanga mbongo te Amen. laptop na ye yango ezalia laptop ezalia nyonso bason boyoki voango ndenge donc eza différent gratuit tango ekoki mikolo nyonso tozoloba likambo ya tango ekoki tango ekoki bolelaka lisusu te boyoka mawa lisusu te le consolateur est avec vous ofukami osambeli ye akoyoka yo aza pembe na papa na nga aza merveilleux akoyoka yo nazoyebisa bino je vous assure abi boteste ngai akoyoka yo il est à côté de toi papa na nga aye na mwana na ye kobala mwasi na ye mpe baboti deja bana barejetons ceux qui ont été les rejetons oyebi seigneur azoloba na nga lisusu awa oh jesus nzambe komisama na yo nzambe alobi me Congo ezalaki les rejetés c'est un pays abandonné c'est un pays rejeté ayebisika lisusu moko lisusu nayebisa bino alobi na bible na Luc 17 eza place moko bakomi ye akoya me bakorejete ye na génération oyo eza na asi na Luc 17 na asi ba 23 20 maman Chantal ayebi yango loba na mama Je crois que c'est 21, papa. Luc 17, 21. bakorejete ye na génération oyo bakorejete na génération tala toza barejeton aye koloba Congo alobi Congo a été une nation rejetée complètement le Congo est le rejeton du monde yango na yeleli biso na ndenge soso po soso babomaka ye bazwaka ye kaka kingo bakati biso wana nde basoso le rejeton muta obundela biso azate mais le rejeton ya likolo akiti kozwa kolata rejeton ya mwana na ye nansi bandeko nasepeli mingi mpona komona bino koyoka bino nasepeli mpo toyoki bango te bayoki biso nasepeli mingi na ozongisa liloba epai ya papa Mafuta de façon que tout clôturer lelo mais tout continuer ko sanctifier journée lelo vendredi mais c'est que nécessaire tout sambela dimanche na vendredi ba jour mususu comme lundi tokoko prier mais mardi te mardi aux la prière te mais intercession et continuer ndenge ezalaka sauf ndenge bokomona parce nga nécessaire na ezalaki dimanche na vendredi mais na longoli lokola 2 jours kaka na semaine na longoli ka 2 jours totikala na wana totala ndenge to mais ce que intercession ekozala ajouter peut-être après totala ndenge nzamba omemela biso mais totikala na intercession ezala le mercredi na jeudi 2 jours wana ekoki pour la semaine moko jour à prière vendredi na dimanche tosambela susu lundi mais mardi tolongoli mardi po bana batikala toujours na action ya kobondela ya famille po soto kati pe ba jour mingi bakoma bana soso oyo bazangi mama te donc faut ba sentir que baze pa mama na bango pa ya papa na bango ozomona donc to ambiance wana to umeli nango donc abi papa Jean-Christophe mais papa to umeli nango déjà to bandela ngonde ngona to kokolongo changer ngo sute po yangonde eza kwa fermer biso po to kota na distraction te po ba jour muso mona ona ko tala ndeko bo eza mabete na ko tala ndeko mais au côté déjà na distraction makamyo kende kono yebite mais malamu yo okende na sens ya esprit neto wuto lobawa et loko nyoso yo ngo sala sukwama na makila ya Yesu loba na nzambe ke yoso dépendre na ye
ye aza la direction, aza la conducteur na yo, amema yo, atika yo na distance te, makila ya Yesu, esopa na mobimba na yo. Ozomona, comme ça, ekozala bien, omona ke Nzambe aza fidèle, ako protéger toujours biso. Ako protéger. Nga naza so bobenga, ba air tardif, souvent na yo kaka message ya malamu te. Na yo kaka message ya maladi, mutakufaki, to boye. Menga se na tia priorité na nga, ka maladi ya santé, benga nga air no solingi, na ko prier. Soko zunga ite, nazana papa na nga na kati na yo, tozo sala musala na biso. Papa na nga lala, ataza 24/24 veillant. Ozomona, donc, nde yango wana, nakanisi na zom selilo bepa ya papa mafuta. Ah, mama Nelly aza nesengo, ba Nelly mibale, lelo baza gentil makasi. Na ba mama nyonso basepeli. Amen, papa. Na bina kia una musala, nzembo wana. Na bale nanga. On a zomona na maman Marthe Mwamba. Ah, maman Marthe, ça va? Boza nesengo. Papa na bino akozwa ba charge na bino nyonso, ba vie na bino. Il prendra ça dans sa main propre. Na bino ga kotana ba famille bana kotambola na mukili mobima, les apôtres de l'Éternel. Royaume Cécilie et tamboli etelami déjà. Akokisi volonté ya Nzambe, royaume etamboli, bana soso bazotambola baza bana mike, siko royaume ekokola siko. Ça va grandir maintenant. De génération et à revivre dans le royaume. Royaume déjà, comme la Bible est comme un chapitre de la Bible. Dans le royaume. Dès on a le bagi sikoyo, bon ça la témoignage au royaume. Télévision na biso, eko yambayo, au PC message na yo, na libanda, na mokili, témoignage na yo zwa. Bolingo yo moni na kati ya royaume, oyebisi peuple ya libanda, bana ndaka yango, bayokaka yango. Ozomona, donc eza très bon. Ozomona. Campagne ezo salama, campagne na biso eza munene. Eza na nani moko ekoka na royaume eza te. Mais bana nyonso mokili baza bana ya royaume, pour bien parler. Tout le monde dans le monde baza bana royaume. Royaume, bon, nzamba zolo bananga keba, faites attention. Azoko shikayo. Abi bana nyonso baza royaume te. Abi bana ya Satan pe bazali. Alobi nanga bo. Bana ya Satan pe bazali. Alors to faire attention, to zalaka na bana Satan te hein. Na kotisi mapamboli na kati ya munoko na yo po témoigner na baye balingaka ngai. Oyo baza déjà ye. Bon, papa mafuta. Na kombo Yesu to lobi amen. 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 Mbona Yahweh, Amen, papa, merci beaucoup. Merci beaucoup, papa. Nama enyosto ebisi biso to tenir en compte. Skaete to zongisa matondo pa nzambe na mayema so to sili koyoka po ete nzamba sero na kati na biso to bondeli bongo na komo na Yesu Masiya.